mokili ozo mona esi ebebi na ngo mokili ekomi salite makasi yesu aya kokomona mokili etata na ye mama na ngai mokili ebebi motema moto ebebi baomona mwasi pembe bome kati ya motema na yo mama esi ebebi ango mama na ngai mokili ebebi makasi yesu aya kaka komona mokili etata na ye mokili ekomi salite mokili ebebi makasi batenga se etondi e mama na kote lawa Ganga.